Bonjour la famille, Bambo Tebele Père Bino, vraiment, surtout Bambo Tebele na Marceline de longue jambe Yangandeko. Bonjour na ba bonne news ya biso, ya déjà venu ba o ba yesika. Bo s'abonner na chaîne na bino. Sans oublier Maman Malika, Bambo Te yango wana pe Maman Sipi, Bambo Tebele na Gimbuluko elongo na Yann. Ya pesi bino Bambo Tebele. Vraiment, comme nous on dit toujours, nous avons beaucoup à parler, mais le temps nous fait défaut. Mais toujours ça là quand même effort, yakoya chaque jour l'émission tous à la Ganabino, puis ça nous fait plaisir quoi. Plaisir dans la musique qui tant toujours sur la Penabino, bandeko to comme déjà famille n'a déjà venu, ça fait du bien. Souvent toujours tu as numéro wana pour na batu. Aux ana besoin étant il y a les solos, il y a autour la question. Biso toza ouvert au na question anytime donc on répond na yo so bo na espace à commentaire ezalaka souvent pour na biso bino pe na biso moto ko sola na se ba commentaire wana ça fait du bien. Et vraiment toza na sengo mingi mukili to uti musika ndenge tozalaki koloba lobi la sala ki émission moko lobi na parlaki sur Fali bo mona ndenge na sala na sangisa ba masolo nga lelo to isuka na mission ndenge to lobaga to kaka na kata masolo ya Fali Ipupa faire Kofiolo Mide Jibem Piana Weranson boyebi ke biso nyonso musique na biso uti musika pe mboka uti musika mais na réalité mboka na biso to aka ba bébé puis c'est jusque là depuis mukile salama na depuis mu Congo et salami. Donc je parle du Congo, comme Congo démocratique, ou bien depuis Zaïre, Tilelo. Tous en a 65 ans, 66 ans, pas même 70 ans. Mais état mususu bamboka mususu neti États-Unis et ça date tant ba joie indépendance ça déjà 200 ans. Donc tous en retard, plus c'est retard na biso ezali susuke. Tous en qui lobby esclave lelo tous comme une liberté. Mais tout ça en retard par rapport à les mentalités, les pas eu à freiner biso le sous la même biso sous système oyo ko biso na freinage, les biso na freinage et puis biso moko sous de continuer à buzo bango. C'est comme ça que tout ça freiné. Mais rien n'empêche que tout eu ko décoller. Et puis c'est nzambe siko apesi biso zo makoki tout ya ko décoller. Mais là et ça la passe c'est ça qu'a appelé biso ndenge na obi tozana ba retard mon retard d'abord retard à mutu et ça tellement makasi pour compréhension ya biso congolais et ça passe na banza na po na mutu nyonso ozala pour ozala vraiment contre ngaite. Mais toutefois nous sommes des Congolais moi to boye ça ndenge makambo za okende to développer lobby ndenge na zo yebisa bino na mokola lelo salinga pasi komona mutuka moko ezo sala meyobi malobi na 2021 alors na 2021 oyo na ba 2022 ba 2023 ba changement ko ya na nature na ndenga mukete d'abord na 2023 toza kozela aircraft erobima na beteli solo ya aviation ya job ya aviation dernièrement job ya aviation za koya na beteli solo ya Tesla bato babone na nga bayebi na beteli solo ya Tesla lelo lisusu ba américain bazo bimsakar mususu licide et c'est ça mis déjà et donc balobi si tout va bien donc ndenge to na bon français balobi si tout ira bien na juin à to licide air wana ezorobima et ozala ezali ingénieur wana a uteli na Tesla ayepa bendani na ye asali compagnie na ye licide mais eza car moko kitoko na yebisi yo so moniongo o c'est mais pourquoi nazo betili solongo na betili solongo pona miyoki mawa ndenge évolution za okende biloko nyonso za okoma électronisé biloko nyonso za okoma ba car za okoma électrique pour déjà globi to kolinga su bakara ba gasoline te to kolinga pe bakara essence te. Mais ça sert à quoi na musique masolo na za obeta soko za mahele yo moko okoma ça sert à quoi na musique pour ko dépendre au monde na lobby ba musicien na biso ba kolinga baza na ba aircraft ba musicien na biso lobby déjà ba komona ba kolinga ba na bakara électrique pour ebika musique et compagnie na ba lina lexia.
mais na mboka na biso bato baza kokufa nzala, bato fallait ba se organiser, c'est le moment. Mais même so aucun na politique, aucun na analyse congolais to analyse kaka to suka na biso kana koswana na ba discussion ba biloko moko ya kendaka na point de but ezate boto yebi ndenga ko mema masolo te. Mais ndenge biso tozalaka na kati na musique ndenge tolobaka toujours bomoni ke faire egola outil kozala na auti kosala périple na ye na mboka oyo ya ba noir kuna mboka ngone na ba Martinique auti kotaba Martinique abeti tour na Paris akutana na bandeko na ye ya wenge muzika baza kosala pe ba kosala clan na bango banzembo za kokende elenge sila bomona ki bango na studio na banza soki tengo ko sa to go tshela bino image bomona ki bango na studio Fergola Mabiala na Emilia de Mungongo. Bon na côté mususu pe Fally Ipupa azalaki na Benin azana Benin paga ya kosakana te bato baye ko yambe lokola roi, mais bato bazalaki mingi te yo ebika ndenge mikolo ekomi. Ben bato bazalaki yangoyema danser ba photo ezali ba video ezali soki pe temps ezali to ko tshela bino oyebi ke ndenge tolobaka mo to beta masolo siko ya kofinga ka bato ezate ya kolobela ka bato vérité ezate ba analyse comme il faut analyser salamu ya mayele. Oyebi na 1945 après deuxième guerre mondiale banani bapolaki ezalaki Hitler moto apolaki. Hitler azalaka na vision, azalaka homme fort. Hitler ezalaki Hitler na président Russie bazalaka ba homme fort à l'époque, mais basalaka calcul mabe pour calcul na bongo ezalaki nini ke Hitler monaki Hitler le rôle azalaki fort, il fallait à coloniser ka France pe à coloniser ba mboka na bo histoire nini to koloba to go beta histoire te pesaka moi image pour vous comprendre. Hitler akene ko sala ensemble akene ko sangana na équipe mabe nde pesaki bango ba pola. Mais ba français ba bendani ba français ba polaka déjà ba français ba polaka na po ba français ba zaki sur na moyen musuté ba français ba yeko senga aide pa États-Unis wana na deuxième guerre mondiale ba français ba yeko senga guerre pa États-Unis bobi que États-Unis za aigle donc États-Unis ko misumulai bitumbezaka makasi na deuxième guerre mondiale presque États-Unis lingeke pola bombe atomique avant bombe basala bombe atomique ba kamikaze oto yokaka ba kamikaze bomo yokaka na histoire ba kamikaze e bandaka na Japon ba kamikaze ba bima donc ba po ba américain ba beti ba tunanenga bazo boma ba japonais ba bibo to suka boyete il faut to bimisaka ba prisonnier ba pesi ba mo formation ya muke bokene bokweya ba kweya na siada ouais batinda na bavion na bonga ba guerre wana ezo kokwea na ba e ba kokwea kana na kati ya bateau américain que avion uta Japon ti ba américain ba mona avion ndenge zo nzoka avion zo kokwea ni na bateau ekoya na bateau no océan mais ezaka scandale que pesa vraiment que non nani balingi bagagner guerre liée comme que Hitler a eu gagné pe ba français mbala mo moni ke ba américain commission ba ya mercure ya uranium pardon bombe atomique salama grâce à Congo mande moni ke bombe atomique ke ne eningisa Nagasaki eningisa Hiroshima makambo sila boum aigle ba gagné ndé bitumbo toza komona lelo pe zo okende soko sali ozo kene équipe mabe soko ozo sala calcul mabe ko na poule ya mabe o pola kaka donc malgré ko za la pena bata makasi oza vraiment na ba équipe ya makasi bozo beta ba je makasi mais soko oza mayele vraiment te nini no go m'imaginer na yo o suka na opola ndenge makambo za ok donc avant obimisa joueur joker o tikene nango faut raisonner bien na obeta ndenge ni muninga na za ndenge ni azana nini. C'est ça tozonga siko na musique tozondenge tozo okende siko Fally azana Cotonou azo beta ba concert par-ci par-là ba concert ezo okende déjà bien année bandaki bien ba année ezo okende côté no so bato ezo okende corona yesoka leki mona asali concert après bakangi ezo bandaki na Bercy ya ne passé
le 28 donc c'est déjà une année depuis Bercy Betamaki. Donc Aza déjà dans les bons. Félicitations à ba musicien mususu po baza ko sala effort nenge ba Koffi Olomide de ko pese de po Koffi ça déjà hors série ye moko lo ba bo kontaka nga resulté. Félicitations à ba musicien mususu baza ko sala effort ya ko landa kape na sima makambe kendaka. Mais toujours sala effort na muziki ma finga esila toko mabato baza éduqué bana po bana o baza ko ya lobby Congo ekotikala ya bino Congo oyo lobi tulingi Congo ezala bien efana Congo moko ya batu bazala na kimia robosa na te lobi to robetela bino de solo nazala masolo ebele ya robetela bino tango sina salaki video na bite so na okiko sangsa na video nenge makamu nenge mundele yaka na bible to robetela solo ngo lobi botika la malamu to komi na biso na suka na banza bo comprendre développement ndenge na lobby développement nina ngai na loba nini émission na ngai na loba nenge nenge na mvito sala ya boy so ko sala kaka nini alliance na batu oba ya mabe o suka ka na kopola donc avant ça l'alliance na yo futa l'alliance ozoke donc ça l'alliance na nani équipe oyo pesa nga victoire bon soki déjà moninga za ko mener il faut ça la oyeba tactique nini ko sala pour gagner. C'est ça un peu. Vie est tellement compliqué. Tu peux reproduire vite, mais makambo susu et mona na kana misu. Botika la malamu ezala ki wana déjà vu news. To komi komona na ka lobby, rebi ke mikolo ba tenzos permettre bisote de moni mo etoro ba mingi zate. Mais bambote belé na ba o nyosu ya ngai. Ba o ba misani kota la chaîne na ngai ba o tozaka na bongo et toujours ensemble, on est toujours ensemble, c'est la famille. La famille doit toujours rester sacrée puisque on est toujours dans la famille. Botika la malamu, on se verra demain peut-être soir et que simba les sous donc tacos na tacos.